Voilà, bienvenue sur notre chaîne Bolo Coco officiel. Bonjour et bonsoir. Bonjour Naba Boni Nabiso. Bonjour Naba Tutu Batalarador Kassé Bolo Coco, Gauloise et Abakouk. Je vous aime tellement. Abonnez-vous massivement, partagez notre vidéo, likez, commentez. C'est Dorcas Bolo Coco. Des fois certifié, Gauloise et Abakouk. En tout cas, je vous aime tellement. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Bolo Coco officiel. La chaîne d'actualité, hein. Je suis là, la Gauloise certifiée, 2 fois certifiée aussi. Abakouk, 2 fois certifié. Je vous aime tellement. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement, chers amis. Nalingarabino, il y a trop, hein. Vous avez belé ou bolingaranga. Moi aussi, je vous aime. Na Krakabino, na Lelabino. Ouais, voilà. Merci beaucoup Nabatutu Bazar Osomba Babiye Nabango. Merci Nabatutu Oye Bazar pour s'enregistrer par Julie Ndaya. En tout cas, je crois que nous avons déjà clôturé. Ah, Julie Ndaya, que je salue ma sœur chérie. Si je ne me trompe pas, déjà tu clôturé. Bah, Obo Somba quitté, bah, Obo s'enregistra quitté. Donc, le 15 février, Borozalate. Merci à Sam Koukou, le nécessaire à Moté Mémé Koukou. Oh, à Sombeli, plus de 10 personnes à billet. En tout cas, merci beaucoup. Bouende Zalara. Un grand merci encore une fois de plus à Mama Zozona End. Oh, à Sombeli, Penza, nombre, Moroboye. En tout cas, non. Matika Bango, un grand merci encore une fois de plus à l'impératrice, c'est la maman de tous les Abakou Balobi, le 15 février, Maramboueza, Sorozang et Talio, là t'as bien, habille-toi bien, il faut être chic, yaya. Il faut Rosola Kito, il faut être chic. Donc là t'as bien, Bouakama, yaya, Zala, non, sembe, sembe. Eh! En tout cas, Bandero, on se bolingaranga, merci beaucoup. Bon, retour dans la boloko, on te comprendre des noirs et des noirs. Le lot n'est pas enterré. Sujet à réconciliation. Bon, bengelanga sœur Eunice Manianga. Bengelanga Belleville. Abavanda balandanga. Parce que Léo n'est bino, n'est pas enterré bino, hein? N'est pas enterré bino spirituellement et puis n'est pas enterré bino publiquement. Dans mon kilé, mon besoin que Léo doit enterrer histoire na bino. Surtout histoire à réconciliation. On a sœur Eunice, yaka. Yaka matin à réconciliation en goyo. Banda da rôle la bisikoza. Voilà. Si je savais notre film, meilleur film des années 2025, film mort qui est très belle histoire, tout que nous avons consommer, tout partager. Partager, consommer film na yo. Yom to lingara SB, o lingara la maman de tous les abakou, l'impératrice, o lingara bis maboloko koyo, kende kuna kende ko consommer film et puis liker, partager. Je vous dis que très belle histoire izawana. Boende zala, ba famille pas boeza, ba famille des autres bitumba pamba pamba. Maman tata ba boti belle mais bana ba yo ranarate. Ezali. Même na ko to vivre en haut. Et c'est belé. Donc, que nous de leçon, que nous retirer leçon, que nous apprendre quelque chose. Pour l'obi, on faire comprendre que l'eau est ma belle, l'eau est ma lame. Noir, noir. Bah, l'obi, tout ça, qu'on enterrer réconciliation. Voilà. Ce matin ici, n'a pas de mon bilongo, non, qui pète. N'a bengi, n'a pas eu de carré bachi à bengi, n'a pas eu est-ce que qui m'a rambo? Nathalie qui le moura, moura so tombo, moura déjà presque je sali. Problème ni non, c'est réuni sur lobby. Si la na belle vie, à ça il s'abango réconciliation. Natuni, c'est réuni sur wapi. Oh, Eunice Manianga, oh, yaku mama. Nebisie, nobi, nana makasite ya. C'est réuni, nana makasite. Y'a qui t'embête, on peut dire qu'il te boni, vanda pour te enterrer, batoua. Nabi si bashi love na de mon cœur nabi en tout cas na ma capacité na koya na vanda non na tala non marambangu na revendre ba faire comprendre que commettre la rappel sujet normal soit disant appelle Annette soit disant Sérénis nzamba lobelié asangisa fila na belle vie. Déjà, Sérénis, côté que Nzamba Lobelio, au sein de sa fille, la belle vie, c'est faux. Côté on a déjà Sérénis, qui a Nzamba Lobelio, c'est sa fille, la belle vie, c'est faux, archi faux. Sérénis, yo yebi binemi combien ou yana théâtre batouba na berger batou, on a bas se réconcilier. Sérénis, et puis combien de binemi ou ils ont dans le monde de théâtre, même dans le monde de la musique, il y a bien mort chrétien.
Mais c'est Renis, n'a toutes nos questions. Moïse Mbi na pasteur Mike Kalambai, ba yo kanara te. Nzamba ebi sote ko sensa Moïse Mbi na pasteur Mike Kalambai. Nzamba tindo ko sensa Belvina Sila. Pourquoi vous ne na ko nzambe boy? Oyebi bino basala nzamba lelo e bo silisi biso courage na posa ya ikota ba église, posa ya yoba banzembo na bino. C'est Renis, nando lingo mingi mo ebi ke lokuta mabete ko limbisanga me na bayeyo. Déjà amoni lokuta. Bon comme na ba prophétie moko ya lokuta. Tu te réveilles bon matin, Dieu m'a dit, il y a pour réconcilier s'il a une belle vie. Parce que s'il a une belle vie, bon, Laura yon zamba et biso pour réconcilier s'il y a une belle vie. Il faut y avoir quoi bisa biso zamba le problème ni parce que biso tu te vends jusque là. Tu as un problème s'il a une belle vie ba wele la tête. Abakou tchela nga j'aime. Jusque là, tu as un problème aussi dans la belle vie ba wele la tête. Laurent Nzamba la qui sur faire et Nice. Oya on sait ça bango réconciliation. Veut dire que Nzamba pas la qui sur problème oh ba wele là. Donc il y avait avant autant de ma réconciliation à yo faire et Nice. On sait ça belle vie na sila. Il faut et ça bison ba belle vie na sila ba wele la nini. Parce que na o biso to yebi si la ben dans autres belle vie ben dans autres. Et puis o biso to yebi belle vie a été jalouse de sila ya chienne ya sila. Yango o biso to yebi. Parce que logo ya yo nzambe la kiso ke batu wana mi bale ko sangisa bango nzambe pe fa la kisa yo ba wele la nini na biso to ke bien baba cook hein toi bien jusque là tela nga j'aime kuna ye biso nzambe ala kisa yo ba wele la nini comme ça so ye biso bike si la na si la ba wele si la na beli ba wele la boye en tout cas yo ba wele la nzamba le bibo wa to croire yo mais so ni biso eloko si la na beli ba wele la te bosa na réconciliation non moni avani bonaki noir no pona enterrer réconciliation na yo Serenis bino moko ba chambre ya nzambe bwana ba problème à makasi boyo kana raté na bien biso na lobi soki bozo vraiment bosala nzambe penza ndenge yo moko ba biso Serenis moi je t'aime bien mais na moni oke mabe o moni zone okoti eza zone de turbulence faux zone ya Serenis o eza faux zone okoti. Je te dis franchement, au moins, il y a une zone de turbulence. On recorate, faux. On retourne à pasteur de la foi, c'est un bandon à Vanda. Là, si on continue à compter rater faire une mise. On remet si sa valeur n'a eu pour rien. On va ma femme n'a eu pas tout respecter à yo, pas tout balingara yo mingi. Mais quand il y a un compte na chemin où ils a yoté. Ceux qui ont lingi, si la na belle vie va faire la réconciliation, te ya belle vie, te ya si la. Bango mo comme te ya na yo. Nous collons film bango, ba comprendre que te toza bande ko to bongisa. Démarche il faut ça les mots na, oye pas si le te ici là, oye pas belle vie, te belle vie. Les jours où bango ba te en tout cas, maman ni a raison. Te il faut toza la peine unis, toza bande, toza famille. Wana mate ya ne koti bango. Mais ça on a théorie ko ba ke ba faire la réconciliation, maman ni na habité. Autant me rappelle déjà. Banze mon peut bêta pour nous comprendre. Je pense que nana le ba on actualité ton deni. To on ka ki ba Abakouk bata ma kombo no ba chayoka. To parce que Abakouk a ça faux mutu Biso ta banzo to soka tout le monde. Ce qu'on fait Renis, il y a biso biso on expliquer biso c'est quoi l'idée et problème eza yo wapi. To ye banane. Abakouk tchela nga j'aime. Eh bien, to lo ba o eza vérité. Parmi si la est belle vie, Moutou a trop attaché à sa Renis et belle vie. Moi, j'ai vite compris que belle vie n'est Moutou a saigné dans sa Renis, que Alouka a fait la réconciliation dans Sila. Mais elle est capable de faire Renis. Mais sa Renis, belle vie a fini dans Liboulou. Belle vie a détruit carrière, mais le coup, la message a détruit ma carrière, il y a Batou. Je te dis, c'est Renis. Belle vie a détruit carrière, Nayo. Ouais, mais ça n'a pas détruit ma carrière, il y a Batou. Pour aller que zone où il y a une côté ça yo, mais c'est qu'il y a une tinda yo, et ça place mort il y a ma bé. Batou ba aussi ça yo valeur vie privée na yo, o ezeke robomba na mukile ba kite batou ba royer ba vie privée na yo. Ya moni atindi yo na zone oyo. O eza faux zone c'est ni bima na yo. En tout cas c'est ni garder bande bima na bêtise, bima na buzoba.
qu'on se mélange na makambo te yebisa ye Belvi et a makambo na bino bozala ba star yona sila avant nga Enis na ya na boyebi makambo bozo sala wana réponse yo sere Enis on pesa Belvi au moins ma Belvi oyenga na ye na annoncer mokili ke na besoin yona sila boso la réconciliation malamu yona silo boyebani bozala ba star liboso na nga nakuta bino boyebi makambo boweleli yo moko Belvi zuwa makolo na yo luka bato mosusu basala réconciliation ya yo na sila nga Mama Enis te Mama Enis okoti na zone na mabe Mama Enis na okeli yo mawa parce que Mama Enis soto biyo tolala boye lobi soto ye boye Mama Enis omi yoki mawa yo moko okomi yoka mawa yo moko Mama Enis donc bima na zone oyo na tei yo je t'aime bien nalingaka banze mono trop na zone bano avec tout le respect bima na zone oyo Mama Enis eya zone na yo te boya yango tokopoto buzoba moko meme yo moko nde ovanda mpenza oyebi te na lapi internet na niveau buzoba tokopota o oyoba mpenza oyebi bano youtube baba mabe na lapi bango po tokopoto dernière de buzoba likolo nango okozwa manque à respect moko bando bote moza na manque à respect boye te nayebi yo vérité okozwa manque à respect moko bando bote moza na manque à respect boye te omoni bino ti tovandi boye fila ndenge avandi Mama Enis yana informe yo ntango mosusu oza te na solo ya fila te omoni fila ndenge avandi wana aigle na biso mamsi na biso aa na besoin ya Belvi te na vi na ye Belvi amimonaka asimbaka pema ya fila départ asila osila asala départ na boya ye fila vivraka te azorespire te azolia te est ce que fila ana besoin ya Belvi mpo ya respire mpo ya lie to mpo bafilme ane etalama non ejoue nini yo Belvi ajouaka ya grave oyo sila soko avandi koregrete ke Belvi place oyo aza kozanga eza te eza te combien de minutes pepe ejoue nini oyo sila kojoue oyo Belvi kojoue ya malonga oyo na kati ya SB sila koloba te en tout cas Belvi azangi awa oregrete neti nini Sœur Enis, na comprendre que oyebi no pe histoire à théâtre te. Maman, s'il te plaît, filama, Sœur Enis, zona madozo ya. Bato a page vokat langa parti oyo Sœur Enis oyo zoni na yo te vanda na yo. Turbulence eza maman kokoka te. Bakobimisela yo na ba ex na yo na ba vrai mibali ozona bango sikoyo. Boya na yo. Je te dis maman, boya na yo. Ba comédien ba batouté, ba fille ça pasteur de la foi Valère, terme so yebité, moi je t'informe. Ba fille ça pasteur de la foi Valère, ba comédien ba za batouté Sœur Enis, kolanda ba ngote no mona bango boye. Bozo seka bozo lia. Arotine non eloko moko abi ke zora erozo la réussite na yo, échec na yo. Ne o quoi carrière no aussi là. Sœur Enis c'est une histoire à théâtre. Batou oyo linga koya ko faire réconcilier bango Belvi si aza camarade ya Belvi te peut-être oyebi te Sœur Enis yanga na informer abakutilanga j'aime kuna s'il vous plaît Sœur Enis oyebi histoire te si la camarade ya Belvi te ya to expliquer yo Belvi na si la batambola te bamela te balalana te bavanda te si la camarade ya Belvi te Belvi aye na monde de théâtre akuti si la aye na groupe Simba si la yami et si la muta sala ke Belvi akota na groupe Simba oko réconcilier bato baza baami te bazala ni bameilleur ami baza bacollègue posila na Belvi baani bacollègue baza baami te na histoire oyo yo peut-être olingi yo ya réconciliation bato oyo faut réconcilier oyo toyebi ke bazala bameilleur ami c'est utile esila osoko yango toloba te ke sila xila se réconcilier na sila tonga to comprendre te parce que bazalaki bameilleur ami le vrai ami minute pepe oyo ye ozoyoba biso ke sila na Belvi na sila batambola te ba bacamarade te je travaille s'il vous plaît Belvi na sila ba bacamarade te en net minute
camarade. On regarde au Sabato, ma camarade, il était comme ça, ma camarade. Oh, comme ça, ma pire. Belgique, c'est la pire fille, c'est la pire Belgique. Si Belgique est passé, il y avait des petites sœurs. Petites sœurs, après, il y a 2 ans, 3 ans. Parce que la minute de Belgique, a 46 ans. C'est même âge qu'on a si, là-bas, bon âge, moi, ma camarade, aussi à 46 ans. Si, là. 46 ans. La bourse était 46 ans. Dans le monde, c'est âge mort quoi tout ça là. Mais bon parce que âge mort. Et aujourd'hui parce que réconciliation, Lucani réconciliation peut-être il y a ami, ba o ba tambola. Les amis o ba tambola ba mela, ba lia eza xil na sila. Ben eza camarade ya sila. Donc faire Elise na ndenga mabete ko zara lisusu te ko ya ko lobaki. Sila na ben il faut azinga pour ba camarade, ba tikala ko zara camarade te. Boya to s'expliquer. Belvi na sila ba tika aux la camarade. Si la tika la jamais cause la camarade de Belvi, Belvi tika la jamais cause la camarade de sila. Belvi va y ka sila musa za collègue, cher collègue. Eh, Belvi pas na la cher collègue. Ba camarade te. Na besoin exemple mort. Oh yo la mugana tongo le bi que Cardozo za camarade de sila. Non, Cardozo za petite sœur ya sila. Collègue ya sila musala, ma camarade ya sila te. Tu sais comprendre te. To yo lobi ke exemple yana ina lo bazeti nani. D'Acosta, a camarade ya sila, non? To Ronel Kosi. Baza ba petit frère ya sila, mais na niveau ya musala baza ba collègue. Et a ndenge moko na belve pas sila. Sur le cas réconciliation, c'est aussi la Rosana Posta Belvi, ni le non, question jusque la maman est nice. On remarque tout nous dans la SB, oh, le service de réconciliation dans la Tina. Les boulots, tous les douceurs, les gens, ils ont dans la SB, oh, le service de réconciliation. Il y a un théâtre, maman est nice. Oh, Belvi aussi, mais si maman est nice, touche à ma belle, Keba. Toujours si Messi m'a mis mais je ma B et ça faux zone de turbulence. Belgi aussi Messi m'a mis touche à ma B. Aussi Messi m'a mis touche aussi Messi était faux touche mais je aussi Messi m'a mis pour assigner à maman qui est tchola et Rabakou Garoya a démarré ma main ici a traité ma Rabakou que bazara ben poli. Si go Belgi et les autres dans ma main ici à l'école réconciliation zéro solo là. Est-ce que au yebisi ma main ici déjà que yo muto banda routine na batuba finga sila. Est-ce que yebisi qui est déjà au yebisi ma main ici que yo muto tina ba surnommer sila comme soso. Otina ba surnommer sila ma muteke. Est-ce que yebisi ma main ici que otina bana no wana salité bana na nkele wana oyo batournere pas na yo wana. Moi ça me c'est Kouma. A manqué si la respect. Est-ce que wana déjà aussi yebisi ma main ici pour faire bisa ye ba défendre na yo pas nous réconciliation ou bien. Mais lelo cher ami Yabakou, tu intérêt sujet à réconciliation wana. Maman est ni fila ma bisika oza, c'est respecter mi pe sa valeur. Na biso que zono belza tindi yo alingi yo te. Belvi olingara maman ni fité hypocrite yo zali. Yango li motinda maman bataza la détruit. Ko détruire maman batu o tindi po mi ke soki a yé. Bano Babakou ba osepelate ba roya. Belvi ko tinda maman batu na libulu te. Soki olingaka tona besoin ko ici na kombo sila te. Quoi ça fait renis na kombo na yo moko na batu na yo. Ko tia bakouk na kati te. Eh, Belvi ko tia bakouk na kati te. Soko lingo c'est sa carrière ya faire renis. C'est renis fungola miss ouais. Au moins ni carrière à femme tamar nesili. Au moins ni mokili nde ba sali tamar. Même ba comédien c'est renis so yebi monde ba comédien te ko mekate ko koko ko baba nini ko baiser monde ba comédien te. Okole excusez monde d'artiste okole la faire ici bako sili so valeur
Embrasser bango te. Kolande longi wana te ya ba master wana ya Bellevue ozomona longi ne boloka mutu kati neza malamu oke kati neza mabe ya kopola. Kolande longi wana pesa ka ote ndoki misala mabe Bellevue. Ncho ya artiste ye wana. Et puis maman dit si moi on vend tout le bolobi nani mama Bellevue we bisa mais son Nathalie na mona mami la sale bisa yembela si la soso mboka. Na mona était la finance mais ma sœur dit on va paramètre yo so na te minute s'il vous plaît. On va paramètre yo so na Sérénis. Yo te va paramètre na te. Yo yego bite na lo banane. Bellevue nani réconciliation Sérénis filama la lopongi. Sérénis ba mbrio te. Bato baza ofingaka taille no Sérénis nga opesa conseil. Olio landa. Dossier Bellevue na sila Sérénis la régime. Tala ngani na kondi na le kwa yo Sérénis. Benga en ta privé tout nanga secret nanga. Sérénis ma sœur, je t'aime beaucoup. Bima na zone oyo, s'il vous plaît. Pasteur de la façon Rolanda vidéo nanga benga Sérénis et bise le ba mama bima. Bima ba aussi so valeur. Benga penza. Sérénis bima na te yo bima na komo nzambe la bondeli yo. Nzembo na yo édifie à makaz. Bazé moni sara biso bien. Toi doa nzambe ato yo karayo. Sérénis bima. Bima na sengi yo. Ba coach sur la zone ba coach sur tes zones de turbulence. Toi na besoin de réconciliation. Tes filles la respira kaliaka. Bon moi lui ka ba réconciliation na boko tanda ba sila sika bota villa onengeza. Ya mo ka ba réconciliation. Donc quand on a la réconciliation quand pour monter la villa ya sila donc on a besoin au bobo le banana sila pose la tia on a ndaka sila on la position ndaka sila pour que ça ndaka no ndaka sila mais on va tenter Bellevue yo on a bon relier ça vivre on a bon relier ça orphelin il y a encore nourrir artiste et comédien yo on a bon bon sanda coûter ya ressemble le pas goûter Bellevue Zouata na yo ya tika ko s'embrier pour rien Pépé Zouata na yo Bellevue tika ko s'embrier pour rien moi wana oza ko s'embrier na ndenge moko yo sarana te Zouata na yo zala concentré tika ba réconciliation ko lukela biso réconciliation na sila te Bellevue neti nga penza na komo préféré ba ku bolimbisanga yo na sila ka liwane ka bolabini na ndenga mabete. Parce que yo le cause la concurrence la biso te suivra que yo le lot le bata bandeli moki si la te dépasse comment atteindre genou ya si la te si la te dépasse en tout donc on nous réconciliation pour nous quoi idée à moninga encore nous on a comprendre baba cook ezanini atali que fille la sali film et les kana YouTube té et les kana streaming atali sikoyo yeti jusque là ana mambu wana te ana muta ko memele ba innovation na zate donc on ba paramètres en fait parce que on va te ba paramètres no banda wapi no suka wapi donc il faut na lukana approcher moi la moi pour na iba quelques idées na yes ko biso to timbeli yo za mali donc na nenga osarana te tellement que to timbeli yo makasi okoki jamais kozala pembeni ya sila Yoga nasi ya nde bokabwana mbala moro Sérénis luka réconciliation d'abord à liboso ya pasteur Moïse Mbie na Mike Kalamba iba solola ba réconciliation yo faut luka yango wana besoin de luka réconciliation ya Bellevue na sila parce que Bellevue na sila batika ya ozala camarade te baza ba cher collègue loso mama oyo Baza ma chers collègues, j'espère que Toyo Kani, Nalingi Binomingi, abonnez-vous massivement à notre chaîne Bolokoko officielle, likez, partagez, commentez, je vous aime tellement, abonnez-vous, et Nalingi Bino, il y a trop.
Vous avez pas dit qu'ils ont pas ça. Donc, comprenez. Quand la vidéo, la fille, bon, mais quand la vidéo, on vous aime. Bisous, bye.